Ingeta, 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 tokota, tokota la famille matière et koti. Kande na lobara toujours et encore que ce qui matière et koti moyen peto boy exacte. Donc tokota na biso matière yango yo la famille matière ici et koti wana Isa Karine Yamado. Ebele a batuto yebie aza comédienne na biso, comédienne surtout ya mboka na biso. Ebele a batuto mona ka indinga juaka, ebele a batuto sipila kapinza na ndenge Karine Yamado a juaka. Aza mtu moko asikisaka biso, aza mtu moko achanjaka penza, penza ba humeur, ba humeur na biso na ndenge moko ya pia. Lelo o na memeli bino Karine Yamado, na memeli bino na isengote, na memeli bino masolo na yete keno, eza masolo moko ya kosikisate, me eza masolo moko moi personnellement, eza la kinga pasi na motema. Et ça la kinga moi bien te yango na lobaki que non na vanda nango kanga mokote et ozala moi malamu na ye to partager yango na bandeko mosusu kandenge ezala ka to solo la nanu bandeko na ngai. Mama Mae 2024 Gav Care to yelibino solution bon aba problème ya trompe fibrom myom kyste règle abondante Gav Care to zali na solution yo oyo okota menopause ata na 65 ans na Gav Care oko simba mwana ebongo oyo etali fertilité masculine ma papa to bosani binote faiblesse sexuelle éjaculation précoce insuffisance des spermes topé agrandissement de pénis posa ya moi si et kima yo qui m'a bali et telemaka bien te awa yo kayango et telemi et bongo oyo et tali loposo vergetu mabengi nduta bouton tache acné Gav Care ma produit à solo solo teint uniforme na 5 jours ya pamba au teli telendenga bimi ki toko na feti tozalina gamme complet ya opacola ya injection ya comprimé na ya suppositoire. Yeah. Ozalina problème ya hémorroïde interne topé externe papa maman takana deux jours ya pamba omoni changement total bona maladie ya tension diabète AVC topé obésité lobiko ezali perte de poids sans okota salle de sport kisi ya injection pe comprimé na Gav Care bikalibela olingi okima suki pe mandefu ya pembe benga biso na lombango po awa ozali na solution moko durable ba produit na biso nyonso ezali 100% naturel pe esalemi na ba plante na ba industrie ya Angleterre pe Allemagne benga biso na numéro oyo plus 44 74 05 65 35 48 Gav Care solution ya santé na yo. Sensibilisation kandenge zalaka Gav Care ayelibino ba solution moko ya bien Gav Care ayelibiso ba makambo moko ya kitoko penza mingi makasi la famille zalaka toujours bien kana lobaka toujours la santé n'a pas de prix ebele a batu tobo sanaka mona mutu azana e bien te azoyo ka bien te mais ye ezana no mbongo alobi ah na dépenser di susu ba mbongo nga ah pardon malamu na lata malamu na lia okola tokolia mais ezana babilo mususu bandeko nanga ezalaka bien soki ezana ibandeli ozu mwa traitement ya bien ke ozela tangu makambo kozala mabe nde okomi kolela wane kozala mwa pasi pe mawayango bomona ka soki pe ba maladie komi pe na makasi na nzoto yango bomona ka air mususu mo meki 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 kandenge ezalaka bakisi nyonso ezo simba lisusu te soki lelo zoyo ka bien te oyo kamwa kandenge zalaka posa kosanza ozoyo kamwa kolemba lemba libumu na yo eza bien te ba papa kote na yo ozo lemba lemba er mosusu kande to lobaka ba hemoroid mata kita surtout pona ba papa bobenga ka Gav Care pona bande ko na biso mosusu vandi na ndako libala au moins 2 ans 3 ans 4 ans obota kate e ozala toujours malamu benga Gav Care ozala mwasi ozala mobali bango basungaka batu nyonso. Je m'excuse, na ndenge moko ya bia benga bango bandeko nanga bako sunga bino na système moko ya kitoko. Salut, cher Boutchou, salut, cher abonné, salut, cher connaissance, salut surtout les amis de Étoile Lune Inès TV. J'espère que vous allez bien. Quant à moi, je suis le bien, super bien par la grâce de Dieu. Chers Boutchou, chers abonnés et chers connaissances,
Yalelo penza na memeli bino Karine Yamado. Karine Yamado kande na lobaki na ibandeli aza moko ya ba comédienne na biso. Toyebi ke mbutu mbutu ezalaka ya makasi entre Karine Yamado na mama na biso Tumba Tumba. Oyo kutu ebele ya batu ba mituna ka ezalaka nini, bawele laka nini. Yango babundaka bawele laka mobali to ezalaka ndenge nini. Melelo oyo na ye na masolo ya kibombanda te, na ye na masolo ya mibali ya wate, me na ye kaka na masolo moko boyebande konanga ezo sala pasi, ezo tungisanga penza na motema. Yango je m'étais dit que non, na kovanda ka kimya te, ifo na ya tobe ta masolo na système moko ya bien. Avant na loba ekozala mwa malamu na ya ko sensibiliser bato nyonso ya sika. Toyebi ke chaque fois que to sala rabi monsieur ya sika, bato sika pe bakota ka yango na ko sensibiliser bino si c'est la toute première fois ya kokota penza na chaîne abiso, chaîne moko kitoko, chaîne ya ba analyse somme, chaîne moko ya ba information pas possible. Je vous prierai surtout de vous abonner massivement. Abonnez-vous. Cliquez aussi sur la cloche de notification pour surtout recevoir les nouveautés de notre chaîne. Aimez la vidéo, la famille, commentez et partagez. Et que ça, la biso, oyo penza to lobaka na biso chaque jour, chaque minute et pourquoi pas chaque seconde. Tokos makasi. Bambote nanga na ye moko Linda Bukulu, Bukulu ya ba Linda, bambote na Madame Gracia Mpoyi, bambote na ye moko Mama Lissi Mpitu, Mpitu ya ba Lissi, et à une servante de Dieu, Mama sociale, femme battante, une femme exemplaire et pourquoi pas une femme capable. Bambote nanga na ye moko Mama Eugénie Zemanga, na système moko ya takas. Bambote nanga na Madame Judith Diampovisa ya lubi na ikaka. Pas possible. Na pesi bambote na bino nyonso bonandanganga na ndenge moko ya bien. Voilà. Tokota na makambo ya Karine Yamado. Tomoni mwa ba photo ezo circuler, tomoni mwa ba video ya makasi ezo circuler. Na minute to loba ndeko na biso Yamado azalaki na na Dubai. Kan ndenge zalaka parce que ye akotaka kotaka na pamba pamba ba Dubai hein. O eza liboso te akotaka kotaka na pamba pamba. Alors, na Dubai wana, bakendaki na Kevin. Congolais, Congolaise, partout, zali kota la biso, to yeli yo, offre oyo, ezali na kati ya maluku, vente ya ba terrain ya 20 mètres sur 15. Awa na kati ya commune ya maluku, ba terrain oyo ezali kitoko, ezali na emplacement ya bien, ezali plat. Ezali ba terrain oyo ezali na problème ata mokote. Ande kona biso ezali kotala biso, contactez biso na numéro oyo ezali affiché na ba bande d'écran na bino, contactez biso pour na ba précision. Ba terrain oyo ezali kote kama na $350 ya pamba. Na $350 ya pamba ozui terrain na yo ya 20 mètres sur 15. Et puis il y a aussi possibilité ya kosomba terrain à crédit soki ozo somba à partir ya 5 terrains. Donc à partir ya 5 terrains mata ozali na possibilité ya kofuta ndambu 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 ndambu. Voilà opportunité yango na porte ya ndako na yo. Contactez ba numéro na biso o izali affiché pour na beaucoup plus de détails. Avant de continuer la famille et que zala moi bien na ya ko sensibiliser bande ko nyonso balanda ka biso kande ngena lobaka hein bande ko nanga izalaka toujours malamu tango toza na se ya moyi tango toza to kanisa pe lobby pas seulement lobby ya biso te mais lobby pe ya bana na biso ba mapango yango yo $350 ya pamba. Na kichasa na biso lelo oyo bandeko nanga pona kosomba ndako pona kosomba lupango ekomi kaka lupango kaka sa ndako omona kaka ba $5,000 $4,000 voire même na ba quartier mosusu $10,000 terrain oyo eza kutu ata na ndako te soki siko lingio somba ba ndako place ona ndako ezali er mosusu lelo tokomi komona ba $30,000 $50,000 bande konanga izana bande komosusu kutu ata $1,000 a pamba za na ngute
yango to yeli bino ba mapango yo na prix ya $350 ya pamba osombi na yo lupango tongo osomba lupango okombi na yo kotongisaka malembe malembe l'essentiel oyebi ke oza na lupango bato mosusu bazalaka kaka place yango wana bato bazate omoni ba mapango nyonso tomonaka na ba quartier nyonso ba place wana na kala bato bazalaki te ezalaka kaka boko banda yo tango ko banda moninga pe amoni e ngape na tonga ngape na tongo moni pe quartier wana bato bakomi kokota mundela sala kabongo mundela soki alingi asomba lupango bakendaka place o bato bazate tango ya kosomba mona mindele mosusu bakomi kolanda soko biso bato a mwindu tozala akaka aifoka bato bazala quartier moko baloba quartier moko ya bien wana ndena okendo vanda kuna ba mapango $350 ya pamba l'essentiel futur ya bana na yo ezanango assure na système moko ya bien voilà to continuer la famille kande no beta masolo ya ya ndeko na biso Karine ya Mado bon ba photo ezo circuler ba vidéo ezo tambola kili kili Karine ya Mado baza na piscine na Kevin Kevin mwana ya mama na biso de la paix Kevin pe aza comédien azalaka pe na chaîne na ye ya munene kuna d'ailleurs nde place Karine ya Mado ajwaka mingi ye kuna azangaka ne ba role te na ba film presque nyonso ya Kevin kande to mona lelo Jérémy Chabani azo mata de l'autre côté pe Karine ya Mado et Kevin pe azo mata ye pe azaka kana sima ya Jérémy Chabani kala mingi te kanenge to mona bande konanga o mona kaka dans 2 3 ans ba o mona pe bango ba ozala au top kanenge lelo to lobilaka ba sila bisalo to lobilaka ba belvi kandi to lobilaka ba Irsil Peshanga ba Kevin wana na ba Grace Luzolo ba kokoma pe kuna parce que bango pe bazo mataka malembe malembe moi visibilité ezo kota na kote na bango voilà tango batye batye na Dubai et ko sala ke ba o tourner film na bango moko boye ye Karine ya Mado ozala mwasi ya Kevin alors na film wana kandenge zalaka ba photo déjà ebimaka parce que chaque film ba salaka ba bimisaka bakanga ka bango ba photo to mona kango ta ipa ya belle vie to mona kango ipa ya ba jesho ba salaka bongo alors bango pe bakangi kangi ba photo talaka bo tourner film moi sina mobali ba koti piscine ba sokolaka kandenge zalaka moi photo bakangi bango alors eye ko sala mbuto mbuto ya makasi ba tulelo oyo ba eko na ba confirmation ya makasi ke non ndenge za boye Karine ya Mado azobi makana Kevin et puis eko sala ke na page ya Karine ya Mado akendo tia photo na bango ya film na bango ya sika oyo basali neti libala balati ba bilamba moko ya kokukana atie mon amour siko ye ko beta na mutu wa bato bato ebele ba ye ko lobake non ndenge za boye Karine ya Mado akomi ko bima na Kevin bato ebele ba komi ko finga Karine ya Mado na niveau moko pa possible ba saboliye ba fingi Karine balobi ye mama mukolo bongo abi makana na Kevin ye mama moko boyaza na nzoto minene minene abi makana Kevin bato ebele ba fingi Karine en tout cas nga personnellement na kote nanga en tout cas la famille kanenge na lubaka bablo mosusu hein biso ba congolais avant oya ko finga moninga landela nanu histoire avant oya koloba o nyonso ko linga koloba landela nanu makambo yoka nanu makambo eza ndenge nini et puis ngana lobaka toujours hein en ce qui concerne l'amour makambo bolingo ezala makambo motema mutu soki alingi alingi makambo bolingo koki jamais koya koloba teke moni mwasi wana na mobali wana babongi na bango te jamais koki koloba bongo parce que babiloko bazo sentir na mitema na bango yo zo yo kango te batu openza bakota na bolingo batu openza balinga bayebi ona oloba ezana batu mosusu basala ka sembla kolinga omona zana ndako alibala na mobala osala sembla kolinga e mais soki réellement o linga mutu to linga ka mutu quel que soit munene na ye quel que soit mulai na ye quel que soit elongi na ye ndengeza parce que o linga ka ye o mona ka mabete ezala ka bongo ata soki ezala ki makambo a film te to loba soki ezala makambo a film ke non ezala makambo a film te e komike
Eza ya solo Karine Yamado na Kevin bakomi kobima. Problème eza wapi? Eza bolingo ya bango mibale. Kevin aza mwana mukete, to Karine Yamado aza na mwana mukete, bango nyonso bakoli. Peut-être ba bolingo o tokoki kotelemela soki Kevin wana zaki na ba 16 ans. Yamado Karine to yebiki aza na ba trentaine. Wana oui. Tolingaki tolo bakeno Karine ozo sala eza bien te Kevin wana za mwana muke mais Kevin wana déjà aza mukolo soki aza na 28 ans te aza soki na 30 ans hein aza mukolo soki le lobby lelo ke non la linga Karine ya ma deux problèmes eza wapi combien ya mabala to mona lelo oyo na Congo na biso combien ya mabala to mona mindele babala mobala aza muke mwasi aza mukolo combien ya mabala to mona bavanda na bango. Ce qui compte côté à moi si ezaka ka soumission na respect oyebikaka place à mobali oyebike l'homme est le chef de la maison quel que soit ki ngana za mukolo mais mobali atikala kaka le chef de la maison soki ka moi si ayebi wana c'est fini ba kuvanda na bango kimia combien ya babala o ikufa lelo mobali za mukolo moi si za mwana muke mais moi si aza azo respectaka mobali na yete. Moi si azalaka soumise pa ya mobali na yete. Combien mabala wane kufa? Mais combien mabala evanda? Moi si aza mukolo mobala aza mwana muke me ba vanda. Ti o mona peut-être mobala kufi to moi si akufi. Combien mabala to mona? Alors bande ko nanga ba congolais to tika ba makambo wana. Ba makambo nyonso bo yo ka sur les réseaux sociaux ke no ya Karine Yamado na Kevin ba obi mana bangote. Ezaka ba film ka ndenge ba tournaka. Mais de l'autre côté, ata ceux qui besoin là-bas quartier, moi conseil à passant, ata ceux qui besoin là-bas quartier, ils ont la bande comme sous les lots, barata ma bala, l'icolo kaka biloba loba ya biso batu. Au moins on joue na mon bali parce que mon bali aza moi na muke, mais mon bali wana lingia bala yo parce que ozo yo ka o batu ba o loba, o boy. Yango mona batu mosusu, tiki lelo oyo, aze pa na bango 50 ans babala kayete. Parce que dans la vie, mutu na mutu bande konanga azalaka na oto lobaka chance na ye. Ezala batu mosusu, peut-être yo pona kobala il faut mobali o yaza na age ya muke ko le kayo nde mobali o nzamba ponela yo. Est-ce que na Bible ba yebisa biso nzambe aloba na Bible ke no ndengeza boye moi mobala uzalaka mukolo ke mwasi. Soki bozana passage wana s'il vous plaît bo sale la biso na ba commentaire et ko sala biso malamu. Ngana lingaka bongo sana passage yango wana en tout cas komela biso na ba commentaire parce que biso na Bible tomona bongo te eloko ka tomona toyebike mobali akoute pa na bango mwasi pe akoute pa na bango bango mibale ba kosangana ba kozala mutu moko yango Bible yebisa biso et puis yeko recommander que mwasi femme soyez soumise à vos maris. Marie, aimez vos femmes. Yango bi. Congolais, congolaises, partout, aux alikota la biso. Toyelio, offre oyo, offre oyo, ezali na kati ya maluku. Vente ya ba terrain ya 20 mètres sur 15. Awa na kati ya commune ya maluku. Ba terrain o ezali kitoko, ezali na emplacement ya bien, ezali plat. Ezali ba terrain oyo ezali na problème ata mokote. Ande ko na biso ezali kotala biso, kontakte biso na numéro oyo ezali affiché na ba bande d'écran na bino, kontakte biso po na ba précision. Ba terrain oyo ezali kote kama na $350 ya pamba. Na $350 ya pamba aux 8 terrains na yo ya 20 mètres sur 15. Et puis il y a aussi possibilité ya kosomba terrain à crédit soki ozo somba à partir ya 5 terrains. Donc à partir ya 5 terrains mata ozali na possibilité ya kofuta ndambu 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 ndambu. Voilà opportunité yango yo na porte yanda kuna yo. Contactez ba numéro na biso o ezali affiché pour na beaucoup plus de détails.